Botala nde nazalaki. Bino moko bota oyo mushashino na ndaki komema to libumu. Oyo ezalaki problème te, mais botala nde nakomi. Botala ndenge nakomi bandeko na nga. Ezala libumu na yo ndenge nini, ezala omema ba césarienne na ndenge nini, ezala obota bana 6 7. Est-ce que libumu no elekaki libumu oyo? Nga na libumu, na makolo, na mipende nyonso koloba te. Nazalaki mal à l'aise, nabandaki ko se complexer, nabandaki komilinga lisusu te. Mais botala lelo, botala nde nakomi mama. Yaka coaching, nakolakisa yo ndenge nini okolia, nakolakisa yo ba exercice nini okosala mpo okoma na taille oyo. Nakomi non na taille naoluka te, non nakomi na taille naoluka te, mais libumu na libumu oyo yaya difference ezali. Eh mama, nando komema libumu on dirait problème, on dirait mushashino, on dirait chakos. Te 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 te. Ndeko, libumu munene ebomaka aspect bakosa yo te. Libumu oyo ebandaki koboma aspect na nga, mais botala lelo mama bana. Ah yaya, yaka coaching, yaka coaching.